alliance mosusu oya sali kolo oya sali alia obala basi ezali alliance utina ndani asalaki alliance wana nzambe asiki ya mwana asali yango na Adam na Eve na nyoka. Je laisse tomber. En tout cas, pasteur na yoki mais pasteur liboso tango natala kio na ndenge natala kalo internet namona que oza marié na cette femme. Ce qu'on a mokolo lelo nde toza na 2018 oza marié na 9 femmes. Ngaki nazo moko ota na est mais azalaki d'accord te. Maman te kubenga ba papa émission na biso yango ebandi ensemble sur maman il y a dit ndenge na ebisa kabila toujours na nsengo ya informer bino kopesa bino ba information ndenge bolinga ka émission pour le mariage ndenge bolinga secrétaire de conseil la providence ndenge bolinga ka maman il y a dit ndenge bolinga émission na biso za émission ya famille émission na biso za émission za sur le mariage émission na biso ezalaka tobelaka maman makambo église yango wana lelo ndenge natambolaki aza na kati ya mboka Kongo na vacances na misala pour la vacances mais ndenge nayaki mbala oyo nabaki te eza na papa moko namonaka pasteur moko namonaka nalobi pourquoi mpe nakutana mpe na ye nasolola mpe na ye espoir kopesanga occasion na kosola na ye mpona tosala émission na ye émission kosala na ye mpike kosala plaisir mingi epai ya mon fils Ndunga epai ya papi Ndunga parce que nayebi ke papi Ndunga aza moko ya kati église oyo pasteur na biso akambaka église esika bango basambelaka nayebi ke papi akozala na esengo mingi blandi ntango otala ozala na esengo mingi nayebi ke okosepela mingi parce que boza bato ya église moko nakopesa ye mbote mbala liboso na mona ye nayebi malamu te na kasi ye moko akoyoka komona ye nyonso bonjour pasteur. Bonjour. Papa nga nayebi oka pasteur kasi namoni kasi wana makati yango mobimba nango mpenza nayebi yango te émission na eza émission moko ya social eza émission moko elobelaka mingi mariage on a fait Congo Kassa en français c'est la rencontre. Kassamba. Kassamba. La rencontre de Kassamba. Papa bakokoye bayo moke pasteur azali ndenge bali monsala ndenge na pena de oui azali monté ya Polo na église na ye na bandaki mosala ndenge nini na université ntango nazali mosala oyo ya ngai ya fin d'étude nde nalokotaki papier na société ya lokolongo papier ezalaki ustensile ya prédication ya Eval Frank ya allemand ntango ayaka awa na 1980 mpona kopesa solution na clarté na mokolo ezalaka na mingomba ya Zaïre sur le mariage. Ntango na lokoti yango ointéressé ngai alors moko na bafrère oyo bazwaka déjà sango ntango ya suka komona ye kombo pape moyi ye nde ayebisaki ngai soki ezali kointeresse yo ngai ozali kotanga yaka na biro na ngai ye mpe azali kosala na société wana Sogaf na Kitambo nakoti na biro na ye abandi koprésente ngai ministère ya prophète oyo nkolo atindi na ntango ya suka kombo na ye William Marion alakisi ngai na Bible na Malaki chapitre 4 verset 5 et 6. Après conversation apesi ngai mikanda oyo eza na mate ya prophète nakomaki kokende na yango na université kotanga naye na mope epai na biso nazotanga nazongiseli napesi ngai mosusu
finalement, atindeli ngai ndeko na ye mosusu bakotika solo na Mali baye kopesa lisusu lumière ntango wana nazali na groupe de prière. Eh bien, nasosolaki très bien ministère prophétique ya William Marion Branham pe na yokaki que selon les écritures le Seigneur se séparer na ba incrédule nazalaki na ba incrédule ya groupe de prière na université ntango wana IPN Institut Pédagogique National qui na Ridini naotika son apesi ngai matin assemblée à Ridini et Konaki assemblée à Ngaï, mais 2 ans seulement après, j'ai constaté que Kambia assemblée à Ridini, ils ont assemblé Kakamoko et un message. Azaki, ils se sont en qualité dans Evan Franck, Oyo Azali, apôtre Ayaki, un message à Afrique. Alors, tosali entretien na bango 3 fois bazalaki na boyebite ya message sima ya kopesa biso raison baye ko-exclure biso pour la vérité 1983 nde assemblée na biso oyo ebandi c'est-à-dire mosala ya kote ya sango malamu ya ntango oyo na bosolo tobandi yango donc c'est depuis 1983 que Nazali na ministère public ya Liboba ya Bible. Ok, papa, on a pas découvert de la découverte, on a traduit ce pas découvert. C'est quoi papa toi tu peux lire William Marion Branham azalaki prophète moko kaka mpona ntango ya suka na mokili Bongola Israël parce que Israël ezali libota à part ye mpe azali na programme mpona ye Israël na Biblia à part ye mpe akoyamba baprophète mibale prophète minene Moïse na Élie selon Matthieu 17, Marc 9 puis surtout dans Apocalypse chapitre 11 depuis le verset 3, les 2 témoins qui vont aller prophétiser pendant 3 ans et demi en Israël pour apporter la fin du monde et les grandes malédictions sur la terre. William Branham azalaki prophète ya Malaki 4 verset 5 na 6 partie B. Partie A ekokisamaki na Jean-Baptiste azongisaki mitema ya batata epai ya bana Jésus-Christ, Yeshua, abandi ministère na Zakimwana, Jean-Baptiste Zakimwana. Parti ya mibale, kozongisa mitema ya bana epai ya batata na bango nde ministère ya William Branham. Azongisi mitema donc kondima ya bana na Nzambe ya tango o ya suka na kondima na kote ya lokola batata na bango batata na biso ba apôtre ya bankolo Yeshua ba Pierre, ba Paul, Philippe na ba mosusu c'est-à-dire que ministère les ongisi biso na liloba ya Nzambe oyo ezali na Biblia. Donc c'est ça le ministère de William Branham, c'est pour faire sortir tout la confusion religieuse. Babi manama boba ya batu ya bamupe bishoni na groupe de prière kozon sabango epai ya nkolo na kondimaka maema komami solo na Biblia. Donc William Branham azalaki le messager pour la dernière église dans les Saintes Écritures Bozalina Apocalypse chapitre ya liboso ya mibale ya misato ye azali dernier messager nsima ya message na ide église ekomata na lola mpona mariage ya nkolo selon Apocalypse 19. William Branham a été ça. Ok papa, na la nuit la beauté de Dieu, son analyse na bateau baladi biso ba comprendre makambo parce que na pe na ye vraiment histoire ya prophète William.
Papa, nous avons tout à l'heure que dans ça que nous sommes pour les allocations de mariage. Il y a peut-être pasteur. Dans une église évangélique, le message, c'est ça, l'église de message, polygamie est autorisée. Éclaircissement, une église de réveil, pas beaucoup de prières, pas beaucoup de polygamie, mais une église de message, polygamie est vraiment autorisée. Et là, c'est renseigné par le pasteur dans cette femme. Ouais, peu importe, mais considération d'ailleurs, ils ont dit, poété. Là, beaucoup de réveil, bandimaka polygamité. Dengue mon copain n'a pas assemblé, presque nyonso un message. Bandimaka polygamité. Sur toute la terre, les quatre bisous de tous les Atabana ya prophète Bana Oyo Bazo Sala Babochu Bazali na entreprise monene na Jeffersonville aux États-Unis d'Amérique. Mais Bandimaka l'idée à Tatana monsieur la donc, il y a beaucoup de papa William Azaki pour le camp. Azaki pour le camp, il y a parce que tant qu'il était émonisé, il y a passé pour le Yeshua, Pessi, Tei, Aserikaka, sans moquer. C'est la vie dans ma vie. Donc, en la même année, le 21 février 65, il y a mois de décembre. Mais l'idée, il y a on a ici clairement que Biblia mobile, et salami kakana. Parce que tango Eve salaka les soum ya adultère, na le serpent ancien, nyoka ya kalaka. Polo akitaki na se. Polo akitaki na jardin d'Eden, abénissi Adam, abénissi mwasi na ye, abénissi pe nyoka wana, azalaki koloba, kotambola pe lokola mutu. A juger bango, à répartir punition, nyoka a maudire, a komi kotambola sikoyo na libumu na ye, liboso ezalaka boye. Les alquimés, on les animaux malédiction. Mais à Etoli Mobali, le pôle à mon conseil à moi, c'est un petit moi, c'est un petit côté des sociétés. La soana, alors, pour la ici, au sein de polygamie, colonie à Tia, on a Tangoa, à Salike, Mobali, Azam, Yamwana, nous avons la Bible mobile, dans la Genèse 3. Na soka baoyo bakomaka bible bazalaki bapoligamie baye bazalaka basali ya nkolo bazalaki bapoligamie nzambe ye moko aza polygamie. Donc bamosusu bazondima te ozwa barutika songo azondima yango te ozwa dioka bango nde batei ya mine baza na influence la carte y a un message parce que Bangonde Bazouaki, Bamouchou, Bakali Bosso, Bazon de Bangote, Bazan Dengue, beaucoup la catholique. Mais écoute, Barouti, il y a qui n'a pas prêtre catholique pour ça la discussion na biso na RTNC en enquête. Il y a qui n'a pas il y a pas catholique, pas prêtre. Là il y a des colonels dans la politique, ça qui n'a pas ça. Donc considération, il y a juste Yangoa. Bango pense à qui qu'on dit la polygamie. Ils sont 4 tout ça. Parce que papa bino boyi dia ko na ne ele ko ba to so ba boyi bino boyi ni amu. Moi ba kazo ko bino boyi ni amu. Premièrement parce que ça dit l'obaya kolo. Deuxièmement parce qu'il faut qu'on dise l'obaya. Nous sommes pour la copie de ça. Troisièmement, ils ont un mariage sacré.
yako. Donc, tokoki kotalela bato mosusu te biso tolingi tobikisama tokendana. Prophète Branham alobi yango kouta na nkolo na chiffre 50. Eteyelo ya likambo ya mystère ya libala mpe koboma libala eza mibale na mokili mobimba mosusu bazoteya ke mobali ya kobala kaka mobala moko loba kaka soki mwasi akufi wana nde akoki kobala lisusu me wana nde mokili mobimba ezoteya ezali satana alobi ezali satana parceke mobali na mwasi bakokana mpe alobi soki bolandi nzela wana bobimi na liloba parceke mateyi wana eza na etelo mosusu elobi ke mobali na mwasi bakokani soki mwasi asali adultère moninga na ye aza na droit ya kobala lisusu égalité de droit alobi ke oyo wana mpe oti na nzambe te mobali aza na position na ye na droit na ye na alliance na ye na mwasi mpe aza na position na ye ya se na ya ye alliance nango baza na alliance nango mais partout bazo kosala confusion bakanisi ke mobali na mwasi bakokani te mobali asalamaki liboso mwasi basalaki na nsima mpona mobali donc ekolie mobali na mwasi te alors ate yango alakisi nzela ya solo wapi alobi nzela ya solo seke nsima ya lisumu wana kao nde ekotaki na ntango wana adamu azala kaka mobali moko ye moko eve azala kaka moko mwasi moko mpona production nano ebandaki alors banda ntango wana nzambe asali alliance mosusu parce que ya liboso babebisaka yango alliance mosusu oyo asali kolo oyo asali ezali ya kobala kasi ezali alliance otina nani asalaki alliance wana nzambe aseki yango na nani asali yango na adamu na eve na nyoka je laisse tomber sikoyo soki moto alingi kotambola na nzambe alingi kosalela nzambe alingi ayoka nzambe donc soki alingi bref nzambe sengeli andima alliance ya lelo alliance ya banda lisumu ekotaki ezali alliance ya mobali moko c'est-à-dire ekelamu nyonso ya sexe male ezala soso ezala taba ezala ngombe ezala nini le mal femelle et béni pourquoi parce que yango nde elingi ya église ezali na kolo moko ezali kutu le premier de tous les commandements le Seigneur notre Dieu le créateur il est un tu ne peux pas voir un autre mais nde mabe basalaki atiki mobali na ye adamu ake kosala atutele na nyama na poto esalemaka na amerike esalemaka ata awa asi amoni basi prostitue basangisi ezoto na bango na mbwa awa na te na mopeko ya nkolo na bible Lévitique 18 19 20 epekisa bino la relation wana ata ya homosexuel epekisa bino donc nkolo nde asalaki alliance l'église ezali Christ azali moko 2 Corinthiens 11 verset 2 na 3 mais biso tozali bayiki nanu kutu asilisi te kozwa babanga biso mosala tozosalia kolokela babanga donc soki moto azali kosopose na libala ya polygami ezala mobali ezala mwasi ezali preuve de badixtamité
ezali preuve bazalaki mpe na mwango na plan ya nzambe te ezali preuve te bakoki mpe kososola eloba na nzambe te parce que polygami otina en tout cas pasteur nayoki yo mais pasteur liboso ntango natalaki yo na ndenge natalaka yo internet namonaki oza marie na 7 femme sikoyo na mokolo ya lelo nde toza na 2018 oza marie na 9 femme alingaki nazwa moko outa na est mais azalaki d'accord te parce que bato badécouvrir azalaki na bongo ya mari ye moko liboso aya awa parce que azalaki kouta na zamba mpena ya est alors ye moko akilo parce que azalaki na bongo ya nayebi ye peut-être oyebi ete bakozwani balakisaki yo na songe te baponelaki ngai ye nani aponelaki yo pasteur affaire na biso oyo bayaki epesaki bango mandat kolekela ngai 2 femmes parce que awa osala ezali akati église osala eza ebele sikoyo mosala ndenge eza ebele na kati église bango basi ndenge basalaka ngo kolamba sikola bilamba yabisa moisa biro sikoyo deja oza na 9 pasteur kosuetaka komana bango suwe moko eza te mais seulement soki namoni oyo asepelisi ngai eza na caractère nana pasteur tomoko ekoza na bana 26 enfants 6 sont en France une est à Nairobi. Voilà. Maman Eliane du service traiteur de conseil à Providence. Je suis là avec toute mon équipe. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante du 4e mariage pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Le reste sont pas venus. Merci maman, 9 femmes. Mais il y en a qui n'ont pas venu. C'est ça, on a posé Il y a question. 3. Il y a 3 qui n'ont pas encore enfanté.
Qu'est-ce qu'elles attendent? Les enfants ne viennent pas. Elles n'attendent rien, mais elles n'ont pas conçu. Dans la nature, c'est comme ça. Il y en a qui vont concevoir, d'autres pas. Et c'est le Seigneur qui va le dire. Parce que tout le monde a quand même dit que la polygamie, souvent, ça va prendre la qualité. Tu as aimé ça, la famille, la première femme, deuxième, troisième. Ce qui est éducation est dans la volonté. Mais ce qui mais les enfants d'Israël, c'est très bien éduqués. Les prophètes et les apôtres, même le sauveur, le créateur est un enfant d'Israël. Jusqu'aujourd'hui, les enfants d'Israël sont en Israël. Très bonne éducation. Chez moi, ce problème n'existe même pas. Je peux faire appel à mes enfants. On commande un délire ensemble. Parce que ma bonne amie ensemble, ma poly, ma jolie ensemble, banal. Problème en Israël. On va y bien. Est-ce que papa ndenge oza boye bamama oyo boti na bango barate bazalaka mpa na leste komona bandeko na bango basi mosusu baboti bango baboti te esalaka bango mpasi te ekokosala mpasi po ntango ozosusu bana na yo ozobeka bana bango baza na bana te bazalaka malheureuse non mais bazali na entre-temps baza na bana oyo toza bana oyo ya ngai eza bana soki omoni ndenge bana balingi basi wana okokanisa teke baboti te bana balingi basi wana beaucoup. Je vous dis là. Est-ce que vous avez la polygame parce que nakoyeba kombo na yo ezolakisaki ozali moto ya comment ça s'appelle moto ya Kasai leko bien ngone donc Kasai c'est ça. Luba, moi je suis Luba. Ozali Luba kaza moto Luba zana. Kasai. Oui, Kasai oriental mais Luba. Les Balouba comme on les appelle. Oh, je suis Luba aussi. Balouba pour la Kasai, et vous êtes Luba douce. De quelle partie? Kasai oriental. Vous êtes Kasai oriental et Luba Kasai oriental. Nazali mwana Luba. Comme la maman de Luba qui nous alors comme vous voyez aussi. Voyez. Koyeba moke bizali na biso baluba mibali na biso baluba balingaka basi mingi yango ekomaki te vandi un message pour avoir beaucoup de femmes. Non, non. D'abord mon père, celui qui m'a engendré, azalaki na mama kaka. Bandeko na ye bakulutu na ye bazalaka na basi ebele epana biso ezalaka problème te tata na bango tata ya tata na bango ye azalaki roi azalaki na bamama ebele awa epai na ngai nazalaki na mibale to misato ya bandeko ya papa na ngai problème me ngai nabali basi mosusu oyo naza na bango après mwasi ya liboso mpona liloba nabali bango mpona kopesa lokumu na liloba parceke mingi bazali kotiola poligami ngai namoni na miso na ngai nayoki mosako ezali nzambe mpe nzambe azali poligami mpona kokumisa liloba na nzambe ngai basi mosusu ata bai na kobala lisusu ezali kaka mpona kotosa liloba na nzambe mpona kolakisa na mokili mobimba poligami euti na nzambe nzambe azali poligami mpolo yeshu azali poligami nzambe aza poligami tata ya kondima abraham aza poligami ye nde tata ya kolo yeshua mashiach. Il est le fils d'Abraham, fils de David. David est le grand roi, le père de Yeshua, le sauveur du monde. Azaki na 500 frères. Moi, on a eu le roi Shlomo, le roi de paix. Oyo azaki elilingi ya nkolo ntango akozonga korégner parce que nkolo il faut arégner na mabele na ye na bato yakelaki
tigre na bato makambo ya kosala te donc azalaki polika 1000 femmes donc mpona kokumisa mpe kosoutenir bible ya mwana mwana Pasteur, biso biso tozala na zuwa makasi toza mobali peut-être kokoyeba te nayebi biso biso tozala na zuwa parce que bamama ndefu wana parmi bango azala bamosuku basalaka na zuwa surtout oyo ya liboso oyo obalaki wana te ya na zuwa te wana azali lokola yo c'est-à-dire azali mpe auti na kasai azalaki na difficulté mpona koaccepte mpona kondima mwasi ya mibali azalaki na difficulté parce que amesanaki te mais après aye komona c'est normal sœur na ngai oyo aye kosalisa ngai siko toboti na ye 8 enfants ya liboso 7 bango nyonso bazali so na ngai bango nde baza na France bana ya mwasi ya liboso bango nyonso mosusu akomaki nde lobi na France mpona rejoindre mobali na ye nde ya suka akei kokuta na mobali na ye bongo soki nabalaka basi mosusu andako nakokaka tikalaka kulamu naza na moto ya kotinda mai te naza nalingi bana comme Nzambe mais avec 9 femmes vous êtes pas la militaire mais parce que 26 vous avez militaire 9 femmes moko abotimi bale pe stop azobotelisi alors mosusu boza na ye kuna mwasi na ngai aza te na France otiki na France yo te nabalaki ya omaki France aza na bana mibale tokendeki na compte ya mosala parce que ye azali kotambola na ngai mpona bamosusu batambolaka na ngai nakendeki afilisu na mibale nakendeki wapi lisusu ntango akele brazzaville na depuis que je suis marié mpona kosalisa ngai parce que séduction eza makasi mosusu akoya wasalisa yo azindisi yo na chose mpona koevite nyonso wana lokola baapôtre azalaka kotambola na basila donc oyo aza kuna ntango nakomi na ye tokomi kuna na 2004 église oyo ezali kuna oyo ngai na bandaki na nkombo ya nkolo basengi mpo na ye frère tolingi mwasi na yo atikala awa comme ça chaque fois que yo koya awa okokota ye asalisa c'est comme ça que atikali aza mpe na bana mibale donc plus les 6 autres nous avons 8 bana donc on a beaucoup de en France alors parce que na yebi monter moi il semble que bible le moi c'est beaucoup bon dans mobile mais pendant 3 mois sinon te m'appelle kokota siko yo tiki mama nani wana lobaki na yo ka monter mo ko lobaki moi sina mobile yo babalani bakoko ko bona pendant 3 mois te moi sina gauche mobile na droite siko yo tiki mama na France azo vivre ndenge ni mais la chair est faible ba désir na ye d'abord déclaration ya Muteo Anozana circonstance il y a pour vivre séparé ezali ebele koko za la guerre bitumba esalamaki na bongo na biso eséparé bato ekozala likambo ya mosala bali akokende na mosala okende na formation circonstances des amis. Pourquoi ça là? Moi, c'est ce cas là. Moi, c'est un malade. Vous allez bien éduquer. Après ça, après ça, et bon, on sait que pour nous, parce que moi, il y a ça Ève. Oui, mais on sait qu'il y a l'équipe on ne sait jamais. On ne sait jamais. Mais ce cas, moi, c'est un salut ma vie. Parce que là, il y a un couple. Mais à quoi tomber?
après à Kotomboka. Parce qu'à cause de l'issue à l'aise la présence de mon œuvre. Donc, circonstance, paix, qu'il y a la conscience est profonde. Parce que au lieu parce que les lots il y a l'ami donc pas l'ami ouais basé dans programme là-bas mon cours 2 jours mon souci 2 jours comment on a mibali mingi bazala kwa ke ko mosi libanda au moins ata mosusu moi c'est ça bazala ka malamu te akiko lima ba libanda wa libanda so le malamu akanami na est-ce que parmi ba maman de bazana yo dike wala maka malamu surtout ala mi na de malamu wala mama malamu te so wala mi obali kan tseto ko wana bayekoli bamosusu bayebaki kolamba te nga nayebaki te bayebaki te mais na témoignage na bango moko baoyo baza na expérience naza mpe na grande sœur na ngai awa azala lokola alakisaki kala parce que ayebi kolamba alakisaki baoyo komisika bayebi kolamba na liste mosusu bapesi biso nayebi te soki ezali awa balobi ke soki olingi kolia malamu ifo kende kobala na kisanga balokele sikoyo yo komoto ya Kasai basi nyonso oza na mikolo nyonso tu oyo moluba oyo moswali nasali expérience mwasi na ngai liboso azali luba ya ngambo na bino mwasi ya mibale aza moto ya katana na kote ya kamuna mwasi ya misato azali ya bakomi mama na ye rwandese mwasi ya non, troisième, c'est celle qui est en France. Ouais, elle est en France, le troisième. Mosusu Azali à Équateur. Il y a 8e, on a vu dans les 8e. Il y a Zalipé, Bouchimai. Mosusu Azali, Mibale Bazali, Rautina Est. Oui. Et Moko Azali, il y a Équateur, Mongo. Donc, Batia Équateur, Babalé, il y a Libisa, Zaidi Bisa, là, Mongo. C'est là le pas sur les femmes. On m'a dit pas des anciens. C'est là le budget. Comme. Mais moi, je sais encore. Comme. Donc, on n'a pas un bisso. Kasai Mobimba. C'est kaka bateau, il va à la grande à la moitié. C'est kaka bateau, le baka. Pour la moitié, mon père, il a na lisuma ko tomona bana sima ngo soki papa kufi bana batikalaka mama pasi sikoyo yo papa pasteur na basi emele boye bana emele boye soki le lokola soki mo basi wana batikala ndenge na bana na bana e basi oyo tata na ngai wana koko atikala ngine est-ce que Bassala Basi ezali. Est-ce que Bassala Basi comme ça makasi. Oui, na musala ko kende ya salaire ya fin de Bassala. Ceux qui les yozali c'était pas vivre maintenant. On les a makambo ya poto, ezali makambo ya Amérique ya ko rebeller. Basi bazala bango moko baluka mbongo. Mais son peso potaka. Ngai moko tango papa na nga natikala na 10 ans ngai nakomi tokoli biso banse tozalaki 7 tokolaki mpe biso banse 7 atangi classe na difficulté awa nakomi ndenge nini kulutu na ngai onga na landi ayaki awa na 15 ans aza na motu te ya kosoutenir na kovivre epai ya baorphelin atangi mpe na difficulté
pour la cause de tika ça la brique na école on va passer tika à la télévision il y a des temps on a eu diplôme avec Singa Yaka pour continuer la campus là hier on a tenté la recette tout comme par la grâce de Dieu vous avez un philosophe te koluka mon autre a goûté tant ou a goûté l'homme de la vie se peut pas goûter pour la monde c'est bien des bien on a bien malade ça veut dire que va se là pas super malade alors c'est ceux qui le colo ya par la grâce de Dieu même mes enfants je viens de vous dire mes garçons les grands garçons que j'ai ils sont déjà partis en France ils sont là. Merci pasteur, on a mis au disposé tant qu'on a pour répondre à quelques minutes dans la caille. Dans une zone à aux ala coupe belé, mais éviter aux gens qu'on a polygamie ou bien aux gens coupe dans zone à Olo. Est-ce que aux gens qu'on a pas non. Les couples là, ils allaient pour un lambeau, il est en colo, c'est un vino, le vin, awa, autos aliments. On a beaucoup qui ça, commandement, l'ordonnance, il y a probablement 5 scènes. Donc, il va couper, il y a les ensemble, les aliments, il y a les bandes, il faut que ça ait un journaliste. En même temps qu'il va diplôme. Dans mon époque, on a diplôme et belé, dans ce moment-là. Là, il y a diplôme et belé de tous les prédicateurs de Kinshasa. Dans un diplôme. On est au ministère de l'art et culture. Dans le diplôme, pour le banque a été million au pays à Kimia. Le PCO mandat pour la compense à Kimia. Donc, parce que, on est qui battait Union Sou et battait à Cameroun. Bazana Basi la même mais yo, pour la disparition, yo, les gars, tout le journaliste, banquet de paille, yo, batala ti, et si pas orala. La taille, ça va dans chambre, il y a un massin à voir, il y a un souci à voir. Très bien, la scène, on va se mettre, on va se permettre. Na mona ba mama na solo na ba ko to solo mo ba yo kika na matoi ba mona na miso est-ce que makamo pasteur a lobi basi bazes que solo to a lokuta so ko permettre ah oui na pona za moi mi ko letke nga mo keso ko linga na ko zo nga na mona ba mama na mo to mane ba lamba ka ne ba ba skola na bilamba mais maman oyo aye ko ibisanga ki mino boza ko na nde mo se mo mais na bozonga 8 enfants mwana na ye mpe ebana na ye mibale asi babali oui enfant na moni lokwa petite fille na moni lokwa jeune fille moko boye na moni bato mingi balobaka mwana na ye ya liboso oyo abali na ngola ya mibale azali awa me mbe na ye aza na ngana aza na mwana ya nanga komona ye pape ndunga asambelaka na message eloko na kokoloba mpo na ye eloko oyo nasepelaka naza moto ya message te eloko nasepelaka na mon garçon soki akotala ngai je l'aime trop nalingi mwana wana parce que azala vraiment très honnête aza vraiment honnête abangaka nzambe atambolaka na bonzambe okoki kopiége na façon nyonso papa il est toujours correct yango eloko etindaka ngai nasepela na église à message eza parti ya comportement ya papi ndunga soki nayebisa no te mon fils est très correct je t'aime beaucoup pour ça avec ma petite fille Elia Mandoï, il faut que tu sois comme ton père. Papa n'a évité ce qui est aux alles parce que pour le baiser, est-ce qu'on a le nom de la mozo, papa n'a pas la maman. Oui, je serais content que au monde a passé au Yangai, au Yangai, au honoré parce que Balingai, Fandi Nangai, Balingi, le ensemble, Balingi, ma frère, Balingi, ma soeur. Nazali très content dans l'entretien pour être sali et permettre que je puisse m'exprimer pour un côté à prophète et Zambé à l'obi na tabaso. Oya lingi koyeba sujet ya Bible aya biso to bomba kelo.
Au soir des Seigneur vous bénisse. Amen. Merci beaucoup, pasteur. En tout cas, vous êtes vraiment attentionné, vous êtes pour le mariage, nous avons vraiment bon monde ninga na solo na pasteur Azor vraiment très ouvert na zoki rendez-vous te na yekaka ayambe ngai nde na promettre que balasima na kozonga poto yoki kaka na toyi mais na misi to moni te na moni kaka mama moko donc na kozonga balasima pona mona ba mama nde bazo soka bilamba ndenge bazolamba pourquoi pas na tout monde pe bana po biso nyonso pe tout le monde na makambo pasteur le qui est solo et Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, nzamba mbele shireni bana de bye bye.